vraiment ma belle tango sombi yango eza monima tekene obatia Lumumba parce que Lumumba ne batia yawana ata mwana botami asali pena santa akokufu mu monima wana yokotikala ma belle eza eloko nde esengi e produire yo na ndenge ya misala misala esalama tango misala ezo salama yo bimisi 10 francs obimisi 20 francs okoluka au bénéficier 30 francs nanzela ya misala vena bisika oyo bimisili musolo na yo ezateke no ya kotikela biso monima ya Lumumba penda kuna penda na soki na de bonhomme soki kuna bata Kinshasa ba yebi vo biso tayabi twala biso ba yangwe en tout cas na kosenga vraiment misala salama misala ezala po nanzela misala toye bakeno oui oyo ezali place ya mutu na ndenge pena zo sai misala na ye eza otomboli pena mabele na biso en tout cas eza bongo. Ba landia fantastique info TV na tondi bino bambote bisika banso ya bosili na kozala awa pito si kozala na kati ya mabele ya ferme ya papa na biso Abiri Mosca Woto José ezali bongo ya 1 hectare awa pito yebaki ete basila na ki na kobeta nga na made 2022 vers la fin mais anga ngo sila na kina koyiba wana bande ko bayaki susu ko bandela mais c'est Zéphirin et longo na équipe bayaki ko bandela nga musu ya 3 mètres sur 3 yango esi na ko sila pavement koti je crois abilili yango na bozo ko mona yango mais mbala wana to kutana ki ne tanto yaki to sila na kina kozala biso mon côté to sila na ko kutana moko na biso moko ya ma ba kateli ba mabele ya Kinsala na kombo ya papa na biso je crois bo yebaye atambula mingi na chef Charles Liso Banzambe mbote papa mbote na bino banso papa na biso pesa kombo bande ko bazola ndu ya sika ngai nde Liso Banzambe oyo chef sokia zalite chef sokia zalite ezali ngai atinda ka ngai na epi tous les catégories ya mabele na bango soki ya zate atinda ka ngai vraiment salaboy mais na sepeli ndenge ndako ya liboso po muto asala ki awate voilà papa Liso Banzambe aussi koloba eto sepeli ete bangai na sepeli ndenge boye kokoma na mabele na biso ezali sengo mingi tangu bozo yaka kosomba pena pa mabele epai na biso misala pe ezalaka parce que lelo tangu na ndenge ya misala bozo sai se misala eza esengo mingi muto azo songoma na 10 francs na 20 francs esengo mingi me na kosepela ndenge pena botie muto pena antage pena na bisika na bino bosui en charge pena avandi azo kosoane mwa ba place mwa misala ezalaka alors ndeko na sepeli mingi biso ba terrain biso eza ebele mais bazolo ba ete bana sanga komi ko panzanete bino oza sina ba terrain te bino ba terrain komi na ba omoni biso na sansi nini abo zana Kinsala a to zana Kinsala awa to zali na Kinsala de quartier dingi dingi vraiment la quartier dingi dingi territoire nsele vraiment basi ko lo ba ete bande ko zolo ba ete bino na Kinsala de précisément na chef Charlie bozali sous na mabele te bino mabele tikali biso na moni fo ya Kinsala 3 totali ngambo wana nana bo silisi yango kutupe me ngambo wana zo muna yete ba concession deja ba kota la bien zo muna bato oyo neti yo zu awo moyena tia mutu mususu awo ezate me na kuluka na ke ko tia ye na ngambo oyo eza vide yango zo muna ngam nde ko wana azade se na ngambo wana ngambo oyo ezali maître avocat ozana oyo passer ozana ye vaze kuna maître avocat kuna ba mama mususu oya poto ngambo ona eza vide lobi pasteur oya te kalobi ke no papa José bien delo te nandelo ya papa José ngai moko parce que nazali numéro 1 ya passer le ki ya passer ndenga na bandia ndenge to jiboy to trace na tracera bino penza awa ngai nda mutu jo maître chef na tracera bino awa maître bino yipi soki to ye awa yebi keno ya bi
biso ebandi awa to bibinzela muto ti apano kuna to kiti na mali pino pe bobandi awa to kiti kuna pe vaze oyo abandi wana akiti na mali to sana difficulté mokote mais apparemment kota la été andeo papa José tozo muna été na sima kuna pa papa Freddy wana 3 hectares to muni bande ko bayaki basi na ko sala labour na tande papa Freddy. Balobi que non, il paraît que non, ils ont bissé qu'un abanou binora m'ouvre ma cambouille. Bon, n'akoki koloba na bon terme, nan bandek oyo bayaki kuna. Kosa la pena soit il labour kuna. Netu nangai n'akoki koloba, na ebi bangoti, na sens ni. Parce que chef coutumier numéro 1 oyo lemba Raymond Roy Azali na village na ville ya Kinshasa to yebiti soki ali ambongo Cyprien aye oyo a présenta oyo te soko benga chef Charlie kotoyo na yebiti wana ndeto yaka na ye to tekili bino bato bosumba to yaka na bino na sali Mesiras na bino. Mena ben na yemoko chef Roy. Lemba Remo na hebite. Soki alia mongo ya papa mususu numéro 1. Kozanga koyeba pena na ndenge ya yemoko bena mwana kasi na ye oya za numéro 1 oya tinda ka oya yebeke kotoyo na pesa pena pouvoir na mwana kasi na ngai. To ebiti me ezali kama mabele eloko eko ekobeba ezalite eloko pe eko kufa ezalite parce que bino bozali batu ya numéro 1 oyo bokotaki awo botie deja ndako tokoluka mabele ezali ebele tokoluka mutu wana kuna oyo bayaki kolona babikali wana bayaki kosala balabo tokoluka place na biso mabele ezali tokochaye bino bokotika la kai nikima pona ndaku na bino bochaki pona mabele na bino vraiment oui bande ko fantastique info TV je crois bozolanda liso banzambio azali bongo liso ya chef Charlie ya mabele ya Kinsala yeyo et comme je mettre teki mabele ba teki vraiment ebi ko ebi mabele moko na moko ya Kinsala 2 Kinsala 1 Kinsala 3 ebi ke o ezali po ya nani o ezali po na papa José o ezali po na papa Lubaki bongo nyonso je crois na bili bozolanda e bozomuna e vu que le kamwa kala na émission ya na chaîne ya télévision fantastique info TV et bongo papa na biso liso banzambio to tuna eloko nino zo loba po na papa José et woto na ndenge asina kochanga et na reste ya ba travaux lo ni nos autres pesa comme conseil ngai na kosepela pena papa José vraiment ma belle tango sombi yango eza monument tekene obatia Lumumba parce que Lumumba ne kwatia yawana ata mwana botemi asali pena santa akokufu mu monument wana yokotikala ma belle eza eloko nde esengile e produire yo na ndenge ya misala misala esalama tant que misala ezo salam yo bimisi 10 francs ou bimisi 20 francs okoluka o bénéficier 30 francs na nzela ya misala vena bisika oyo bimisi li musolo na yo ezatekeno ya kotikela biso monima ya Lumumba penda kuna penda na soki na debono soki kuna bata Kinshasa ba yebi vobi sita ya twana biso ba yangwe en tout cas na kosenga vraiment misala salam misala ezala po na nzela misala toye bakeno oui oyo ezali place ya mutu na ndenge pena zo sa se misala na ye eza otomboli pena mabele na biso en tout cas eza bongo vraiment mbote pena mi vraiment bongo tozo tuna ete na ndenge tie anga e ba misi to mona ka keno la fois passé to mona ba picola ki e mbala oyo e mbeba na likama on obstacle on ko sama zo bon mbeba wana oyo yebi yango ke ko tika pena soit pena keno li sete na tika ngo na nzela ngana ke ina ndako na ngai eske na kozara na assurance pena ke lishete kona na ukuta ngo po muta ko leka wana na ko yeba teke no soki alokuti yango asala muto malamu po ninge to bota makato za mutema mokote to ko yeba teke no mutu wana lokoti pena tu na kele lishete na lokota ke na nzera teli bo bo eza lishete ya nani basa ya mingi te mususu alokuti ana lokuti na ngai eza nzambe muta pambole ngai na lokoti
ezane tipena ndenge oyoko tikela biso ndako oyo esengeli mutu azal na mutu wana ozi suivi na ye yende pena na suivi na ye ndevinda keno kolia na ye moi di frane moi moi savona ye ayepe keno yepe mutu wana bande wana ayepe keno te mutu oyo azosunga ngai na moi savona ngai na moi mafuta na ngai tu tout ça en chrétien ezokota moye mutu aya ko détruire les sous pena biloko na ye ezate. Merci beaucoup Balandia Fantastic Info TV Télévision et Nathalie Mino Mbote et trop et Botika toujours branché et Tosengi na papa José Anga ngoy côté je crois la milile besoin ngani Anga retongami et Tina Suka pavement ngo pe côté et Tosengi na bino bo meka ko ça un peu vite na Lombango et bona ke mutai ba ko kota ay ba ko gagner sika de façon que mbala ya mibale et ba ko répéter te o bengi et kondinga ba picola ki anga ba miibi ba yaki et to yebite ba yaki ba individu ba picola anga o lelo jusqu'à présent zo lekela vraiment biso et to ko yeba to zo ko yeba te nan to ko s'identifier salaki et mbeba ya boye dans stadi na bino et papa José bon me kampé o sala musala persi et me kana o sala malombangu lomba je crois pas na ngai na limite une semaine le ka vraiment 5 persi et mekana ko sala ma et puis bikona et mekana ko chama na kasi ya mabele et ba travailler comme kana ko pe sala ma je crois wana mutu azo ko ta kala mingite et de façon que non ay ba ko kipe et sika o pona et sécurité puis pona gardien ya kati ya mabele na toni mino ba mbote trop ya trop et bo partager ba lien bandeko vous avez besoin ya ko tala ba mise en valeur na c'est si cas et habitant de la mine au contacté le numéro de la fiche et vous n'aurez jamais déçu la tenue de bye.